nayebi ke yo air moko ozala moto nga bien okamela yo nga na linga ozala pembe no mingi te ya solo na sali soni papa ne te balobi esalaka bien ozalaka ebele mpe balobaka ke ozalaka moto à double face. Je te connais mon frère. On doit être sérieux na ajo yanga fona za sérieux. On doit être sérieux na ajo yanga fona za sérieux. Ba journaliste oyo tozolukaka makambo totika. Deva no futa sur l'époque, toi non les la carte. Deva no futa sur l'époque, toi non les la carte. Deva no futa sur l'époque, toi non les la carte. Les to sa msala ofele. Oui. Lelo penza to sa msala ofele. Tika baloba e oleka lokwa mu pepepe aussi. Tika baloba e oleka lokwa mu pepepe aussi. Tika baloba e oleka lokwa mu pepepe aussi. Surtout talibé na miso bo ya spiritualité. Division mo ngeko ta pena na théâtre ba camp et ngeko ta. Ba vérité. Tu éviter vraiment ba rancune. Tous ala bien entre nous. Bolingo tozaki nango kala to lia ka to melare sika moko ezonga ezala. Vérité to ko bomba ngo te. Vérité c'est même ba bomba yo pour la vérité. Parce que vérité na yo wana so ba bomba yo pour nango au moins ke tika na minoko batu. Mais na déjà passé na on a terre bangoti. Mais na déjà passé na on a terre bangoti. Mais na déjà passé na on a terre bangoti. Na terre chez ba collègue na ngaba tambola bien batia ko lingana na mbebo ba linto lingana mitema. Bolamu il faut ekunda ka multitude da mabe. Mabe le kaka bolamu te. Tolingana na biso bakosa bango bino te. Tokola ta même ko ba acteur comédie ba kolingana. Tolingana na biso bakosa bango bino te. Tokola ta même ko ba acteur comédie ba kolingana. Tolingana na biso bakosa bango bino te. Tokola ta même ko ba acteur comédie ba kolingana. Tolingana ka muntu ko ya lobi ke o balingana te yende mutu mabe. Merci beaucoup abonné surtout à Nuska TV officiel quand tu es Sarabino en tout cas abonné tu à Kovodor hein ba maman ba papa ba yaya en tout cas bolinga Kovodor mingi. Merci beaucoup na Maradona Miss Motema na Nusa Miss en tout cas ba sponsor unique ya Rémi Kovodor hein Maradona ba ki Kovodor quand na esaki bino ki na longoli yango na raisonner souté tant que bino bozana na raisonner ni. Merci beaucoup na Ken Mosengo papa social l'homme à Mercedes na États-Unis d'Amérique la pension bote siko zali bien que tu ne câble en tout cas ba mote no yangwana Joël Mouya na Paris Benedict Mouya en tout cas famille Mouya ya surtout boze belé so mina bana otanga ba kombo awa to kolala. Merci beaucoup na ba maman ba papa ba yaya ba o to bolinga Rémi Kovodor hein Kovodor pas linga bino pe mi hein na linga bino mi pas linga bino pe ka mingi na yebi ke bolobaki na ngaki Rémi ya mona na raté lukela biso ye quand on a essayé de mikolo yo so na bengi na plateau ba été na Hollande bango na ba tournage lelo na zana invité na ngo ko Sabino ya le kana été papa Alain hein ouais c'est Peli Sarabino et Joël Naye au bolo ba arrêté Dio na ina dali ki tambale zaki wa mais lelo to zana ye il faut tout à fier na ye ya papa Alain Christian Vim sa plateau na nga mon invité na nga ya lelo papa Alain bonjour Bonjour Kovodor. Boni papa Nzamba zobate Kale je suis là. Kala na sens ni ba film ozali no mais ne émission les 40 et on a benga mo kala nazala penda trop d'émission te solo ana quoi ni to banga ba question to banga mo mituna non pas ko banga ba question mais ba le kan émission te ka tiko le ka hein on a alors ça émission lobby émission non il faut que les émission ce qui moi et l'ora ko lobezali dans les émissions. Merci beaucoup abonné sur la Nuska TV. La vie que tu as posté des photos ya papa Alain Bosepé là qui en tout cas yé pena tozana yé mais to solo la pena mingi hein to solo la pena to mekana papa Alain 2020 c'est le 15 dernier. Tu vu que 2020 au banda qui on a mabé pour faire la proche na yo pour faire pena ba trouver ba corona pe yaki to mona ki pena katikati na ngo susu bande ko ba anniversaire les gars qui na suka on peut to mona ki mabala. Mais tu pas les cas qui 2020 ça qui année moko vraiment il y a pas si mingi no tsholoba oyo premièrement to perda qui oza qui vraiment très cher pour na biso Dadi di Kambala Ligue des Champions tapis rouge ils ont qui facilité donc ti lelo moi pota wana na le sili bisoté
to perda lisusu oyo azalaki yaya na biso papa Mundweri. Donc ce n'était pas facile. Mais Nzamba Zobat là, on est là malgré les difficultés. Mais la bonne Nzambé Nzamba Zobat là toujours Kobakaka. Abatté puis va comédien malgré va couronner qui est oui, abatté puis va comédien malgré fléau il y a corona. Dieu merci, touché à ta comédien de mon côté. Donc, d'être toujours Nzamba à côté de la biso. Félicitations à Mabala, malgré tout le qui, mais Bandero la biso peut bali bali. Parce que c'est mon anniversaire pour Tombo qui nango, batu balobi que yawe zakanda oh benini. Ba comédie boye qui m'a bien à anniversaire. Bandero bali bali. Oui. Donc anniversaire P. Ça va. Merci beaucoup papa. Papa n'est tout banano bandi de bandi kana Simba ou bien papa là bandaki quelque part. Non, on a Simba. Donc école d'art ina directement Simba jusqu'aujourd'hui. Oh. C'est vos bandi non tinde ba tout ça ba bandi pas mutentel bete yo ya kambala moko. Non. On a groupe Simba. Et ça rend on a pena donc fruit pena donc il y a groupe Simba, fruit. Il y a président Faustin Soukari, Lubakwa, autorité morale, Elombe, que je salue. Bravo. Ce que je papa, papa, il y a un bateau. Surtout on y est, on a eu un bateau déjà, basaki wana saki non deni. Moi mon banque été moi faillite. Non, ko banga pende ça qui était parce que na wuta dans école d'art, na yebi na zali dans moi savoir faire nanga moi muke. Kobanga penza makasi ya la été. Oui, que wani za damu sala na. Ouais, za musala nga déjà malgré on a joué déjà mais na télévision té. On a joué dans la salle, c'est ça to benga penda théâtre. Donc salle devant public parce que au salle ka to benga un théâtre parce qu'à l'époque bando benga théâtre de chez nous et kenda bongo. Mais au salle résa télé dramatique parce que on fait ça devant la caméra. Mais théâtre za la penda acteur devant public. C'est ça théâtre. Autre ça les télé dramatique. Donc différence soit là il faut te donc parce que c'est télé dramatique pourquoi? Parce que c'est là devant caméra. Théâtre les acteurs devant public. Public oui. Voilà. La remarque voilà besoin de kambala moko. Merci beaucoup papa. Est-ce que vous banzondi au côté quand on a oui, quand on a un groupe Simba, on a bandi ko jouer. On a aussi la pièce Moko, ils ont qui bas conséquences. Les Azaki moi nanga. Moi c'est Azaki maman Irène, paix à son âme. Donc paix à son âme maman Irène. Pièce wana na betiango et ça la succès Moko na niveau moi ça wana te. Ouais, puis on t'a Simba, Kalaté. On dit si Kamba. Oh, mais il a Simba. Oh, mais allez, on a qui ça va penda. Donc, bêta pièce na baléa. Non, à maman Irène. Donc, pièce est cartonnée. Donc, on dit maté que Naza civil. Nous avons un mot major. Allez, c'est mon malandé. Damien di Monekene. Ayo benga ngai na banzonzi et après Damé di Monekene a travaillé naï après major ayo découvrir ngai allez c'est ça mon départ c'est ça mon départ dans la comique na et pas major Bissadidi que je salue na beake deuxième papa na ngai wa que donc major Bissadi tanga dwingai asingai donc je pars avec toi donc chaque pièce à major nando zanga. Papa, les mois, tant que yo y na vie en Nzondi, Nzondi na coupé d'arrender un moroté. Nzondi est qui beaucoup tennis ko ba pro, beaucoup tennis ba terminer, beaucoup tennis pour na pour. Surtout yo y par rapport sika. Vous avez la momo bangi, tu vois bien que les arabes ato zenga mais mettons coupé place mo ba un droit bazan na bangi ça. Na monde Nzondi moi to bien ngo trou. Moi ko banga moi mon pied ezalaki. Parce que na yé na kuti à l'époque nakuti ba Jani Fay nakuti ba Sami Moki nakuti ba Dadi di Kambala tapis rouge Ligue des champions hein nakuta ba de Londres
nakuta de Londres, nakuta Willy Mambo. Paul Firenze. Nous avons senti pendant donc Ndembonase. Ce n'était pas facile au ya, au tapé moutou, au confirmé, au tika la paix. Donc il faut en na musala. Donc au banga wana na yebo na otala. Mais Dieu soit loué. Avec moi Moussa Nazaki nango. Matie moutou pe simbi. Simbi pe lelo pe monique papa te fami papa la komi awa ya eu chaque jour. Ouais. Lelo na konta ngote parce que il y a des fois ça la biso passe. Mais à l'époque on a pena ça va. C'est tout le monde appelle kamba on peut mingi tout na rabino po. Tournage yango ya kala na lelo to mona kizandenge moko te. Tout mona ki ya kala papa le bobi bo réseau na rango mingi par rapport ya lelo. Oui. Tu raisonnement mingi par rapport à lelo pourquoi? Parce que côté rémunération. Oui. Par rapport à l'élo, toute la vérité, Moussala est avancé vraiment. Oui, avancé. Donc, moi, un plus est bâti Sami. Par rapport à Kala, Moussala est avancé, tout le monde va bien, tout le monde tourne bien, on se sent penda. Malgré notre commis pendate, mais avancement est allé. Mais, dégraissement est allé côté financement, côté rémunération, côté cachet. On a pena médiocre niveau mon sarlaté. Mais à l'époque, malgré tout, on a la caca. Dès qu'on a fait à l'époque, on a la caca. Ma pote, ça sera piraterie. Mais ce n'était pas comme ça. Donc, autre chose, à l'époque, on a évité de recalculer. Il faut combien? On a senti que nous avons pour le terrain, à Bénisio, au jouer. À foutu caché na yo. Oui, série wana foutu babé zaki par tableau. Par volume. Non, par volume. Oui. Au jouer 1-2, ba foutu yo. Aki abimisi on a poto, aye au jouer 3-4 à foutu même pièce. Aki abimisi on peut jouer 5-6 à foutu yo. Mais après ne tu as changé ton monde jouer la pièce mobimba malamo pourquoi? Le temps banda ça là, abimisi 1 dake poto. Quand koya akuti maman le sa ko munene. Mais tandis qu'il y a un de les azaki mouké. De comment ça, c'est comme ma décadence ou ana, il y a peu ça vient qui tombe. Tant que ça, oh, aller voyager. Moi, je vais compter sur pied ici. Et ça, tu vas bloquer. Non, si c'est comme ça, tu vas nous tourner à Nyonso, Malamoko, Bayoka Lisco caché, il y a bien, on va nous faire ça. Donc, ça dit que nous sommes cachés au Kependa, au foot de moi la Minerval, au foot Ndaku. Au type moi provision dans Ndaku, au type peine à quelque chose. Mais l'élo, au gros peu ça va l'élo. Là c'est qui vous essaie que. Donc, peut-être dans le foot on a énergie, courant la main ici. Au moins ben sur un bon on peut sur un mimi 4 jours, 3 jours. Il y a tournage. 3 jours, 4 jours à tournage. Mais nous sommes on ne peut rien. Tout ça toujours car est fort. Topé Saraka, le meilleur de nous-mêmes pour que nous soyons bien. Ok, merci beaucoup papa. Lena mon anjunzi. Tant on y a quoi y a pas quoi pénal na mako polele. Ah, pourquoi le radadi mingi? À l'époque, ce n'était pas facile. Ce n'était pas facile. Il y a battu sous au yepena boy ah où tu as na joué na été. C'était comme ça. Les équipes on est là on est pas au boya. On a producteur. Na tourner na état où tu as. Mais ngapenda mutu atenga contact na major paix à son âme, c'est vieux Doudou Ngafora. OK. Ndatenga contact na major. Et après tant on a yé. Oui, il y a Dadi Nengazaki Naye, Moutabi Senghor. Aye, papa, il y a Mingabi, mon frère. Nayebi savoir faire, non, parce que na Landau dans Simba. Koubangati. L'onla complexe. Tsamoutou. Et au Simba. Voilà, c'est Dadi. Voilà, na Jimbo. Voilà, major, j'en ai na Jimbo. C'est la fongue là, comme Mabo, on d'accord? Fongue là, Mabo. Tu as un bandit tournage, na coûté pena bande on a monsieur Abassi, oh pena
nayebi te makile ekutanaki mbala moko oyo bayamba ngai na esengo bamatope baleya kutu pas de problème toutene da simba aobenga da mwana papa botika wana mwana papa na ngai donc mwana papa muta simba ete mwana papa na ngai aobatela ndeko na ye. Donc c'était parti comme ça. On a yepé na décevant bango te premier film na beta mongete ora pena donc bina filé wo tant major azongi abi Alain à partir lelo ba ozanga sona film na ngati. C'était comme ça. La pewana allez ba pote ba komo bien nga ba mi José Mabilama ba Alpha Bokole donc mais ndé pour penser na bo papa le ndé ko déranger na groupe te. Non. Bon, bah, so muto continue joding mi et la moi pas si quoi ba répétition moi ba la groupe ne ça la rabisito ça la lelo. So ito za lelo eza pour na groupe. Moi na wi ko décevoir groupe na ngai te. To respecter toujours horaire ya groupe Simba, na respecter toujours horaire ya tournage ya groupe Simba. Malgré l'engagement na nga nyos na zo libanda, na zo respecter horaire ya groupe Simba, nyos na zo respecter. C'est ça. Ah, Kovodor. Merci beaucoup Maradona Miss Motema na nous Miss en tout cas merci beaucoup na yo pena. Pour Kovodor na lo barake. Naza na ngana batu mais Maradona Miss Motema na nous Miss en tout cas fin. Ya on a karama na yo mon vieux. Tout ça rende tout memara batu nde to komisa batu. En tout cas et ça la bien. En tout cas le na plateau na to na papa en l'air. Oh ba le kana ba pamba bate. Bon mi kona bina obimisa ba invité ba le kana pa bate. Bah on va l'ingarter au yebo bandiko tourner question à mutu moko boye bandiko code oui non Kovodor merci beaucoup na ba maman nyo surtout ba papa ba yaya na ba no ba bébé ba landaka remi Kovodor ah yango na lo baraki buzo ba na poto na olianguba na oliangu meli moi ouais papa no mela bière te na mela ramène pas tellement OK na za pena amoureux ya bière te mais je prends ya solo merci beaucoup. En tout cas, tout ça n'a pas parlé. Christian, tu peux me inviter tout le moment où tu peux ça. Pesa. Oh, Christian, tu as la maman puta. Pesa pena, pesa. Pour éviter. Pesa ngai. L'accent jaune wana. Après, ah, ne makambwizali awa mais. Kovodor na évité ni na soigner yango kitoko. Yango yo ya papa ale yango yo okomisa na ndako so yo mo kotongisa bubute mama kotongisa pesa nga cadeau liputa to pesa nga cadeau liputa. Oh c'est vrai ça? Oui. Ah bon? Ah. Oh. Mais je ne savais pas. To pesa rapé boy to tsara pe mbongo kotongisa likolo nango po Kovodor balobi te tosalaka misala polémique te il faut tosala nde mosala yango malamu po ekende bien. Ah vraiment. Ah mama le akumbi ngai change nyonso tout bandeko naza na mbongo awa il faut na changer napesa ye mbongo kotongi so bino bato nyonso to bazwaka ozomona bato tu bazwaka yango. Christian conseil nga kisongi te po yebi bien kotwana na yambaka ba invité nga bien po lobi na kozana posa na bango. Ah lobi pe na kozana ba posa na papa Alain, lobi na kozana posa na mama Léa, lobi na kozana posa na bango yango monde na zaka bien na bango. Yango esaka bien. Papa Alain, musala ngo ya lelo oyo tokomona ke ba ya bozo déclarer pe mingi par rapport ba leki. O bazoya. Musala ngo bango nde bazo bebisa. Pour tout le monde qui est mouton, je papa là, je papa là, ça fait $30 à tournage. Mais je papa là, on tourne le lobby au coup na paix. Kovodor, ça fait très mal. Dans ce endroit qu'on a débuté, moi ça me fait très mal. Na mouton surtout. Akomo koma, mutunyo surtout, akomi producteur, mutunyo surtout mon bien à papa là, moyennant. Donc, ils ont ça pour la main, ils ont passé.
toi quand même moins que moi participer par rapport bino bosa ba yaya bino bosa ba bato bozo fungela ba porte faut par exemple malunga ya bien ça la répond na bino autant que vous donne papa ne bona ba que papa ne na yambi boza yaya aza papa il faut na ba respect ni pour mbala sima na bi que son na bingi papa ne aroza na oya pe na facilité tout Zambeka papa les relations on a ba comédie la rande oh nayebi ke yo air moko ozala moto nga bien okamela yo nga na linga ozala pembe no mingi te ya solo na sali soni papa ne te balobi esalaka bien ozalaka ebele mpe balobaka ke ozalaka moto à double face je te connais mon frère te nalobi bongo na sens nini ke ebele même question mpe natunaki mali oui po ebele lelo babengaka bino ke bolinganaka te mais na makambo tomonaka ke papa nakozala likambo omona biso mamali ata azali na pongi omona bele ata azali na pongi mutu boye omonaka bosanganaka mpena tomonaka mais chaque fois tomonaka oyo balinganaka te boye na boye oza moto à double face nalobi yango pourquoi parce que oza na millier ya baartiste comédien oza tout le temps na millier ya baartiste comédien na bamanifestation nyonso to baartiste comédien oza en raté là je te félicite bravo est-ce que oso yoka Alain a juste problème na mutu non car je ne crois pas banda na bandi musalo yo ça fait tant d'années nanu na swana na comédien mon côté to na actrice mon côté to acteur mon côté moi ba incompréhension ya mikie ezanga na on est des humains mais au penda to swani penda na komi yo na kosalo mabe na nzela na ngai so na tournage na mona ote so na ye na so ya zawana nga na ko tourner te nanu pende komi na ngate na sala que fort personnel pour que nazala bien na mutu nyonso. C'est ça mon souci. Parce que quand tu crées des conflits, na milia musala, ils ont malamu. Et surtout musala na biso boy, ils ont un métier libéral. Tout ça ba salarié té, on va foutre biso chaque fin du mois. OK, to zora to bien on zora ba caché. Caché zali oye au presté ba foutu. So au presté té, on doit infronter, on doit pas tâter. Donc, il faut que vous ayez à bon terme maintenant surtout. Place kope koye le koye baté. Ngana za na susu wana. Supposons que na problème na yo, tout ça na conflit. Kope moye na nzela na yo, ba na besoin Alain. Alain na na numéro na été mais numéro na nga za téléphone. Qui peur? C'est moi. Na raté marché. Mais tout le monde a bengana na besoin Alain. Na tinde la taboy. Ah Alain wana mutu mabe. Alain wana eh. Oh, il y a solo. Qui peut? C'est moi. Tu vois? Mais si il y a une relation malamu na mutunyo surtout, si il y a gauche, na yambiango, et na droite, na yambiango, et na katikati, na yambiango, et na sima, na yambiango, parce que je suis na relation na mutunyo surtout à malamu. Donc, il y a un senga, na bande on a besoin de surtout, autour dans le monde art, autour surtout. Nous, les artistes, comédiens, tous sokolamité manabiso. On est en famille. Tous sokolamité manabiso, tous à la malamu. Par conflit, et comme même c'est place moroté. Quand vous avez un conflit, le Saint-Esprit, azobima, parce que aux a makam na mute manayo, mayo van na molimo santu ezate. Molimo santu ne guide, oya guide arabiso na. Ozotamwa na elongo. Mais quand tu as la haine, l'Esprit Saint n'est pas en toi. Tu perds spirituellement. C'est ça. Donc, tous les bon moko, tu as la paix l'autre. Dans mon salon, tu as la nini. Tu as $30, $50. Tu as le parce que ça l'a passe. Moi, responsable que je suis. Merci beaucoup, merci Pena. Quand on est sur Rabino, Kovo Dorndé, na solarana ba yaya, na solarana ba leki, na solarana ba papa, mandeko tout, na solarana bango. Papa, allez, merci beaucoup na invitation. Pena, vous sentez que ba papa, yaya, ayambi yango. Pena, merci beaucoup, papa Alain. En tout cas, merci beaucoup na Maradona Miss Motema, na nous Miss en tout cas, na Pession Botis. Tout vous soutenir René, ba maman, ba papa, na ebi ke bolinga Kovo Dormingi.
ayango wana mpenga mpe nalingaka bino mingi en tout cas kande nayebisaki bino naolukela bino bato bino bokosenga lelo mpe nalukeli bino papa ndenge alekaka ne pamba te papa ndenge alobaka na ye mpe te mais nalukaki tomeka kosolola elo tokoki kosala papa ale micro oyo eza ya benda papa ndenge tobendaka ekomi nango ya yo oh nini lisusu nga na kosa batelefone na nga natikeli yo micro cameraman na ngai Christian akozume yo opesa mbote na moto olingaka mingi opesi mbote na bato naolingaka opesi mbote oyo likambo edengangeaka papa nle oyo omoni ke mwa badefon moko bandeko mosusu basalanga mwa boye na boye en tout cas na minute plateau ekomi nango ya yo zala na yo libre sala o motema no elingi après soko omoni osilisi okupe na yo na minute plateau nde soko ekomi ya yo nga na telemi na ngai mpona bien kisa bazume papa nle bien eza awa me mbongo ya kotongisa makambo nyonso tu eza nango awa soko osilisi tosilani mpe Christian sala mosala na yo merci na Kovodor merci na bafan nyonso tu oyo balingaka moi personnellement Papa Alain votre acteur napesi bino merci na soutien na bino financièrement moralement tout le temps vous avez toujours côté na biso pour nous soutenir napesi bino merci napesi merci na ba comédien et ba comédienne nyonso tout na ba sacrifice autres sala pour que musala na biso ekende toujours liboso c'est pas facile na mokolo ya lelo to salaka musalo tozo sala na oyo tozo zwa eza facilité mais on ne peut rien to ça toujours be fort wana pour que to tombola mwa culture yango ya mboka na biso Congo na sengi na ba gouvernement na biso et surtout na ministère na biso ya culture art ba meka kotala makambo na biso ba artiste toza ebele les artistes comédiens ba peintres ba menuisiers ba musiciens tout ça on est des artistes donc nazo gouvernement oyo kobima to sengi na bino moi budget moko ya bien ekota na côté na biso ba artiste pour que to meka ko s'épanouir eza malamu mingi on peut faire des grandes choses dans ces pays je dis bien on peut faire des grandes choses bato bolandaka wana l'étranger ba l'équipe sur le loté ba l'équipe sur le loté mais eloko ezozanga biso ce sont des matériels eza na mbongo ezozanga te tozo travailler na ba effort personnel c'est pas facile na ba caméra moko eza vraiment médiocre na l'équipe technique moko eza vraiment régie nase eza facilité l'état congolais botika biso te tozosala quand même fierté ya Congo tant tozo mema tozo lakisa image ya notre pays à l'extérieur c'est que toza ko porter en plus et surtout musala na biso ekotaka na ndako ya mutu nyonso tu musulman tokotaka chrétien tokotaka Bouddha tokotaka bata nini tokotaka partout on est là donc on fait quand même du grand travail oh ça mérite merci merci napesi batu nyonso tout merci beaucoup on est toujours ensemble na bandi na petit mais costaud Jonathan Ngana merci na nyonso zosala pona biso ba artiste nayebi ke nzambe akopambola yo zalaka bongo ko changer te zalaka bongo maestro Ikoa Motema City ya Lomponda mon cousin Sam Kunku na maman na biso Aimé Kunku Mangwidi
Ruth Kelalou, Alain Zale Kelalou, famille Kelalou Mobimba, Claudine Beloko, Rachel Bazeli B aux États-Unis, Merveille Kelalou, Binonio surtout, na Pessib Nombote Mingi, Maître John Matwems, États-Unis, on est toujours ensemble. Hein? Les Magella, Patrick Manzanza, les Magella, Patrick Manzanza, mon ami personnel. Hein? Avec son frère Daouda, on est toujours ensemble. Rite Kelalou déjà, Edith Niande, na Hollande, na Pessib Nombote Mingi, Mazozo, Talaraka, moi, Inde quoi, Mazozo, hein? Mazozo, on est toujours là, on est toujours ensemble. Mais Nazotuna, Bizi Mondele, Tozo Luko na mai na miso. Mama Bizi Mondele, Oza wapi, Ozo mona na te. Mama Bizi Mondele, Toza na mai na miso. Monana, moi rekomezala moi bonjour, Toza na besoin na yo. Plein de bonnes choses et puis bonne santé. Bonne santé. Donc on est toujours là. Demson Ngunza Mabana, Berry Abezine Ngunza, Pati Mabana ma collection, mon thème à Mama Yolande, Diamante Sion. On est là, ma soeur Trégite Mabana, toute sa famille, beau-frère Meko Kitenge, tous toujours ensemble. Maïm Mabana Afrique du Sud, on est toujours là. Kouzimiano, hein, mon thème à maman Adrienne Nimbo. Donc on est là, on est là. On est là. Ah, papa Langaye. Na Kozinara. Hein? Ah, est-ce qu'il y a les malalembi? Ah, il y a solo. C'est voilà, il faut faire le téléphone. Hein? N'a profité. Maman Domitil Mankenza. Maman Domitil Mankenza, monté ma papa Dilondolé. Ah, papa Dilondolé. Papa Dilondolé. Papa Dilondolé, on est là, toujours ensemble. On est là, on est toujours ensemble. Merci beaucoup, merci.